Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir, salut, salut, na abonné, nous sommes Elegance Info TV. Bah, ope, vous abonnez, vous abonnez na chaîne, abisso, Elegance Info TV. Bah, j'aime, bah, commentaire, na bino, so, bon, partager, et vous sera bien, ma casse. Le lou, format, tous, ou bête, di solo, ya comédien, na biso, star, na biso, ou bisson, yon story, bi na combo, ya Kyodo. Star, na biso, Kyodo. Ao tiko kufi la mwasi na ya za yaki na zemi, mwasa kene kubota, mwasa kufi na mwana. Eza vuma triste. Esali vuma pasipe mwawa. Tanke nga mwasi, esali vuma pasi. Yango mwona katanto zaga na zemi. Sugi nano boti to simbi mwana to bimi na maternite te. Na ebite, eza pasi. Neto mema zemi bongo to zalaka entre la vie ou la mort. Neto zakana zemi bongo. Ti nengo zo yo kapasi roboto ken robota. To zaka entre la vie ou la mort. Donc to risque kakaba fina biso. Tango mwa son jimi, o mema zemi po ken robota. To risque à vie na biso. Donc ils ont quand même des sacrifices to salaka. Mais na nyoso wana biso bana basi. Tozo mérité faut respect. Tozo voma ko mérité voma faut ko ba respect ta biso. Parce que to tchaka vie na biso voma na danger. Ozoka voma entre la vie ou la mort. Ponde to zalagana ou memi zemi. Okeyoke kobota ozoki pasa robota poke no robota. Moussou se la komona mwana botami. A botami na e mama kufi mwana tikali. Moussou se la komona a kufi mama tikali. Donc, et ça li pas si pe mawa. Ba misusu balobaka. C'est mieux que tout mwana kufa mama tikala. To yoka pe bakay belo mwana. Mwasi alinga kende kobo. A mwasa ke kobota. Docteur atuni. Na fami batuni na mobali. En tout cas, problème ezali. Bolingi to sauve mwana bi to sauve mama. Eza na batu mingi la pipa bapona sauve mama. Paske mama go yoko zozibi mususu. Aobota ni bana mususu. Bana mususu bago ya. Esa li voma pasi pe mawa. Ngayi. Nga moko na kenda pe kobota. Mwana kufa. Donki. Esa la voma pasi, esa linga voma pasi. Esa la anga pasi. Na basi, ndena, sugi na yoki mwasa ke bota kufi, sa mefe mal. Esa la anga pasi makasi. Esa la anga pasi makasi. Na ebite voma, na tchaka voma na pasi wana, na ebi nef mwa. Na ebi soufrans ako mema zemi ya nef mwa. Na ebi soufrans wana ndenge salaka. Nga la mema zemi nef mwa, na keko bota mwa na kufi. Na ebi pasi wa hende nisalaka. Atuka star na biso. Kiyo de pesu zali. Ba kouraj ebele. Kouraj pe na fami na ye. Na fami mobimba. Eza facilite. Kope sabino kouraj. Eza nango facile. Kolobe eza facile. Me. Douleur obino boyo ke leki ya biso te. Po mobala bandeur ko zela mwasi na bota ko zela mwana. Me, barumi bale bake, eza shock. Eza shock moko ya makasi. En tout cas, vuma courage place ozali Kyodo. Courage, courage vuma. Nzamba pesa o makasi. Eza facilité. Eza vuma facilité. Vraiment na tiki ba mama nyoso. O bazana zemi na minute o
ba mama nyoso baza na zemi. Nzambe na lola bate la bino. Nzambe na lola bate la bino. Boke ndoko bota. Bo simba bana na bino. Bo simba bana. Bo simba mwana. O simba mwana na yo. Simba mwana na yo. Place o zali. Basi nyoso boza na zemi. Mwasi nyoso aza na zemi. Nzambe na lola bate la bino foma. Abate no abate la na mwana o aza na kati ya libumu. Tango zoke noko bota. Mwana bota mamalam. Yo poza la na sante ya kitoko. Vrema esali pasi pe mawa. Kouraj ka na fami mobimba. Kouraj pe na star na biso kiyodo. Kouraj vrema kouraj. Eza facilite. Nzambe kaka pesa wa makasi. Kopede mwasi na mwana. Eza facilite. Donc, c'est vraiment triste, quoi. Ningi ya roloba fome zate. To lingarape, to boite. O bastar, de batu soba, bon bastar, wana neti ba reyana. Ba esposa raba zemi, boye boye, elu raba be pouke kome la raba onte, oui. Mais biso toza ba afrike, toza ba congolaise, toza ba bantu, toza ba, to ana ketir mousousou. Moi conseil mukie to mekana ko bomba ape bazemi na lobite ki pona ngo ya ngonde salami boy non on sait jamais to ebi muto akotale lelo liso muto atala na zemi no na liso ya ndenge nini eh autala ngo na ndenge nini na likanisi nini na ide nini on sait jamais to yeba te mukileza ko beba to yeba na bilongi me to yeba na mitema te tumika nani kubomba kaba mama tubomba ka umibombi.